Nkumu Philippe ya Belgique asali lisikulu lelo na Assemblée nationale ya ekolo Congo démocratique sima na bokomi boye lobi na mboka eye na mobembo ya mikolo motoba na mobembo boye wa yambo na RDC azali kosala na molongani waye Mathilde na bayike ya mbola matari ya Belgique akokende pe na Lubumbashi na Bukavu. Basenateur ya FCC liboke lizali sima ya mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila babimaki lobi na misala ya botali mobeko mwa maponami na Sénat. FCC ezali kopamela bayi Union Sacrée ezali sima na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi kozanga bolingo ya kosala maponami masolo pe na ngonga. Rwanda ezalaki te na bokutani ya bakambi ba mampinga babikolo kati na EAC, East Africa Community, RDC, Tanzanie, Soudan du Sud, Burundi, Kenya na Uganda babongisi ndenge bakosangana pona kobundisa basimba minduki na este ya RDC. Ministre wa yambo ya Luxembourg Xavier Bettel agumbamaki liboso ya mikuba ya baye bakufaki na genocide na Rwanda epai azali na mobembo